Tribunal correctionnel ya Paris ekateli etumbu na bana ekolo Congo democratique babale bakangamaki na kotia mobulu mpe kotumba biloko na mindule ya Fally Ipupa na sanza ya mibale ya 2020. Moko akatelami mikolo 100 na ndambo ya boloko na ba euro 10 mpe mosusu sanza 5 ya boloko mpo azalaki te na bosambisami. Bokutani ya yambo uto bitumba bingali na Ukraine kati na ministre ya mambi ya bapaya ya Russie Sergei Lavrov na mokokani wa ye ya Ukraine Dmitry Kuleba esalami na lisungi ya mokonzi ya Turquie Recep Tayyip Erdogan. Macky Sall, mokonzi ya Sénégal mpe mokambi ya Union africaine, abengaki na singa Vladimir Poutine ya Russie mpo na kosenga ye botelemisi bitumba bokowumela na Ukraine. Macky Sall asepeli ndenge Vladimir Poutine ayoki ye mpe alaki kokoba masolo. Sénégal emipekisaki ntango bikolo bya ONU bipamelaki Russie na kosala bitumba na Ukraine.